Merci beaucoup na peuple congolais partout boza na monde entier état que porte-parole de la République certifié chez Meme March naye ko passer message oyo na mokonzi ya mboka Fatshi Beton, mama Denise Nyakeru, ministre ya culture, première ministre mama Judith Tuluka, Daniel Bumba Kiongozi. Botalela biso likambo oyo. Ferre Gola akotisaki ba dossier na ye bien na ambassade, bapesi biso refus. Refus yango bapesi biso tozoyeba te, tokotisi recours, balobi recours bakorepondre biso lelo mercredi na 48 heures. Bana Congo, bana monde entier, pourquoi kaka makambo ekomelaka Ferre Gola? Année oyo wana ezalaki bongo, tomonaki yango normal. Année oyo lisusu ezala bongo, eza na bato ebele kutu baosala babuzoba, baomema bato oyo kutu bazanga batina na poto, bazopesa bango na visa. Mais koma kaka na tour ya Ferre Gola, toujours bitumba. Est-ce que Ferre Gola aza mwana mboka te? Ferre Gola mwana mboka azalaka eloko te. Or Ferre Gola concerne monde entier, na Belgique bayozela. Pourquoi kaka Ferre Gola makambo nde ekomaka flou? Papa Fatshi, talela biso likambo oyo. Mama Denise, mama ministre, première ministre Judith Tuluka, botala likambo oyo. Daniel Bumba Kiongozi, botalela biso nano likambo oyo. Pourquoi artiste aza toujours abandonné? Moto azo défendre Congo, azo défendre drapeau partout na monde entier. Artiste asali nini? Dossier ndenge basengaka na ambassade akotisi, compte bancaire akotisi, eloko nini eza toujours flou, ezo compliquer Ferre Gola. Yango Ferre Gola na mboka yango azalaka eloko te, ata bino moko. Oyo eza kokabola mboka, po biso tu toza bana mboka. Artiste azo défendre mboka, soki ekomi na tuka bato wana apesaka, ekoma na tuka Ferre complication. Ferre asala bino nini? Merci, message ekomela bakonzi ya mboka. Papa Fatshi kotika Twitter, bana Congo, bana monde entier, ekomelaka Ferre Gola. Année oyo wana ezalaki bongo, tomonaki yango normal. Année oyo lisusu ezala bongo, eza na bato ebele kutu baosala babuzoba, baomema bato oyo kutu bazanga batina na poto, bazopesa bango aza mwana mboka te. Ferre Gola mwana mboka azalaka eloko te. Or Ferre Gola concerne monde entier, na Belgique bayozela. Pourquoi kaka Ferre Gola makambo nde ekomaka flou? Papa Fatshi, talela biso likambo oyo. Mama Denise, mama ministre, première ministre Judith Tuluka, botala likambo oyo. Daniel Bumba Kiongozi, botalela biso nano likambo oyo. Pourquoi artiste aza toujours abandonné? Moto azo défendre Congo, azo défendre drapeau partout na monde entier. Artiste asali nini? Dossier ndenge basengaka na ambassade akotisi, compte bancaire. Stop. Papa Ngalula, selon yo sortie médiatique, parce que namoni mpenza bagolo ebele batelemeli sortie médiatique ya ndeko Kindingu awa, basaleli bapanel et puis baofinga ye wana na se ya bavideo na page na ye officielle. Pourquoi asali yango? Ezolakisa neti mwa kitraite moko boye. Selon yo omoni yango nini, sortie médiatique ya Kindingu mpona makambo oyo? Bon, ndenge alobi nanu mwa ndambo mpona koyi mpe ere mpe nakota nake continue mosala. Bon, sortie médiatique ya Kimbangu ya nini, ndenge ya bimeli Kindingu, papa Kimbangu. Kindingu ezaleli parce que mpo ani ndenge bakoti recours, ndenge bakoti recours na bango mpona bavisa, ndenge première équipe ebimaki, deuxième ebimi, troisième, nde troisième bato etikalaki ezalaki nde ya bango fe ebima. Ndenge bakoti na live biso lobi, ndenge tozalaki oyo tomoni barépondre 7 personnes oyo bavisa ebimi, bamusicien. Bon, bango sikoyo bachroniqueur wana nyonso tu, bakindingu bango nyonso tu wana, bapasseport na bango nyonso posa bango 7 wana nyonso tu wana ebimi te, batiango bavisa nde baboyi nde kotia bavisa. Me bafingaka papa. Yango nde asali sortie médiatique na ye, aexpliquer bagouvernement ndenge alobaka aza porte parole ya gouvernement, aexpliquer bakonzi ya mboka bameka na kotala dossier oyo nanu komaka orchestre moko kaka batelemela yango kaka mpona baconcert. Ese eza na sens? Salle bayaka ebete, eza grand salle, salle moko ya monene. Tomonaki baBercy, baOlympia kutu eza kuna capacité ya nombre ya lelo te. Natala lelo bawera, bajibe bamema combien de nombre de personnes na basali wana? Nde kaka ka lelo, kaka na momo, kaka lelo, kaka oyo yango mwana bango mopimela bango bavisa okotya boye, bamisusu bazwi. Se ekomi kaka na tour ya Ferre, ekomi problème. Se ekomi kaka na tour ya Ferre, ekomi problème. Yango asali. Papa. Kindingo azo mérite Kindingo azo Zela, zela tokende bongo te. Kanga nanu micro papa. Omatika sikoyo contre. Bon, yo olobi ndenge nini mpo na sortie médiatique ndenge bandeko balobi ke eza négatif. Bon, ye opesi bon aza na droit na ye alors ya kosala oyo asali. Parce que alobi apesi bango na passe ke ba ba embrouiller olie ba asala campagne ya ticket, eh, ba ba basomba ba ticket mais ya ye neti ko embrouiller ba Gaulois parce que ba ticket nanu esili te. Bon, batike nanu esili te. Bon, eza sortie médiatique, eza préparation basalaki ya mouvement. Esengaki mpe bakote bakokende bakovoyage. Ntango amoni likambo boye, place moko boyebi Kindingi ndenge abima. Ndingo adefendaka déjà G7 ndenge abimi eloko moko déjà ya mabe. Ozomona po ambassade wana te. Ok, mama. Orchestre ezovoyage, bakoti. Ozomona papa, bakoti recours. Parce na recours, ntango bino bokoti, ntango borejeter recours ya liboso, ntango bato bakotisi, botala capacité, hein, capacité G7 eza orchestre ya gaillard, eza orchestre ya monene. Aza na droit. Ndeti nga namoni eza mabe te, aza na droit ndenge alobeli, mpo afingi te, alobeli nde apesi sujet mpo bako batala dossier, bajuge na dossier ya baproblème wana. Eza eloko te, hein, eza yango eloko te Alobi mpona epai ya kobebisa epai ya concert. mutu mosusu wana bopesaka ye makambo. Alobi ke epai ya mutu te mosusu mpona wana nini bopesaka azo eh, epai mutu mosusu wana. Bo mutu yango peut-être oyo oyebi oyo nga te na mpe na okanisi. Eza ye alobi so. Y compris ke ye azoloba ke epai mutu mosusu wana bapesaka. Olobi papa. Kindingo alobi pourquoi bango bapesaka kaka mutu mosusu wana. Bon, nga nayebi te mutu mosusu wana. Mais nakosala kaka bahypothèse, peut-être azolobela Fally, peut-être naza na Ah, confirmation te. eza Ah, oza mpe embrouillé, oza na mosala to na ah nzela? Bon. Na mpe na mosala eka mosala pene ekoki mpena papa, nayebi. Bon. Ata Oui, na ata comprendre. Se nabimi soki ozala live na komata lisusu. Mpena se Ah, ekoki ok, ya. ça va. Merci mpe journée malamu. Ah, akitisi ye. Bon, tomata likolo boye, papa Gogo fungola. Otetela. Ouais. Nakozwa 2 minutes. Eloba yo moto oza na parole, comme ça topesa ndeko Matondo et puis tomati na. Ya papa na ngai, naloba boya. Makambo ya Kindungu, Kindingu aloba aloba te, eza sans impact. Bato bakokenda sale wana, bakotala Ferre, bakotala Kindingu. Na expliquer bino eloko moko. Ferre, ntango alekaki na émission, alobaki tokosala oyo bato bakokanisa te. Ferre n'est pas bête. Ferre ayebi eloko akosala. Bato tu baopeta masolo ya visa, motu moko aza na preuve ya lettre ya ambassade oyo batiaki refus aza te. Oyo tu bato baosala eza te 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 te. baspéculation. Papa wana, il faut orectifier. Ye azalaki kuna na bango, ye Papa, awuti kuna na ambassade nde azongi, aye kosala video oyo. Nazokoma. Kindingu akoloba na ye mpe koloba ta soki mpe kombo akoloba na ye mpe soki kombo ezalaki te mpo ase défendre, bato bamona mpe konire. Kindingu asalaka na orchestre Ferre te. Il faut oyeba eloko wana. Kindingu azalaka musicien Ferre te. Kindingu azalaka indépendant, ocomprendre? Ferre akoboma nzoto na ye te, asacrifie makambo na ye mpona Kindingu. Kindingu aza musicien Ferre te. Kindingu asalaka na baKoffi, asalaka na baMoïse Mbiye. Kindingu aza partout. Kindingu n'est pas musicien de Ferre, papa. Kindingu akoleka na émission, c'est normal, akolinga se défendre mpo soki aye te lite ya kanda mpe alobaki yango. Lite ya kanda alobaki ke azoya na concert. Est ce que lite ya kanda kombo wana ezali na liste? Non. Makambo ezalaka na Adidas Arena, ce n'est pas la même makambo ezala lelo, ezala le 7. Makambo eza différent, eza ndenge moko te. Mark Ayusa azwa deya visa, eza na so eloko moko, papa. Mark Ausi nano azwi visa te, papa. C'est ça qui nous Eh, papa, étonne. Mark Ayusa azwaki visa avoyage lelo. Ti tozwandaka makambo ya baspéculation, Mark Ayusa azwa visa banda kala. Baosala makambo, Ferre asala makambo ndenge film ya kobangisa. Bavisa ya bamusicien se ebima déjà. Baza six musicien baa na visa, na mwasi moko aya na bango, aza chroniqueuse, chroniqueuse moko ya mwasi aya na bango. Mark Ayusa aza visa banda kala. Bavisa na bango se ebima nango banda kala. Baza bavisa na bango da ba un mois na 2 semaines, se ebima nango kala. So bato baoloba wana boza baspéculation. Bamusicien baoya lobi, baolongwa lelo, lelo baolongwa. Soki oza na tembe, sala live na poko ata 23 heures to lobi na tongo tozonga na live. Banise bazala nji lelo na 22 heures 23 heures. Mon frère, mon frère, mon frère. Nazali. Franchement, na, franchement, nasepeli na yo makasi parce que opesi vraie information oyo nga nanga napesa. Merci. Omoni bato baba ba spéculation visa ebima yango kala, mais Ferre nde bato balinga oloba te. Ferre nde alingaki akotisa mpona bachroniqueur wana, mais temps eza mokie. Bon, bayembaka te, opesa ba bamusicien te, moziki ndongo asala te, moziki ndongo aza kaka, aza kaka nyonso balite ya kanda bazali nde tout le monde bazali. Lelo omona Mark ayuza koya petit na biso nani oyo bangola koya. Pesa biso mwa précision, lelo tolobi mokolo nini tokomona Mark House na Poto? Pesa neti mwa mwa. Tala, zala kaka, zala kaka na Facebook, TikTok, zala kaka na réseaux sociaux. À partir ya 22 heures omona bamesana ya aéroport. Ya jour ya lelo, papa. Ya jour ya lelo kaka. Journal lelo na 23 heures, ngai nayebi si osala live. Ngai oza na TikTok na ngai, soki ofongoli baye te lobi, tindela ngai invitation na okota. Ok, ça va. Amise bapaje papa, wana eza baspéculation, eza nde film obangisa, film bazombi opesa yango elengi, topesa masolo elengi. Mpo soki omoni Mark Ayusi na kati ya stade, osepela te, asali yo surprise mpona bolinga surprise. Mais non, ye aza très important na kati ya orchestre, papa. Ye aza n'importe qui na orchestre wana. Babillets etekami, omoni ya papa, bato basala bastratégie orchestre ye un mois, 2 mois avant mpona basala nini, marketing. Eza baorchestre baasili te, bateka babillets nde bayaka avant mpo bamobilize. Babillets ezotekama, etika so 250. Eh, mais Ferre ayaka déjà, papa. Avant, Ferre ayaka déjà avant. Ferre aza leader, faya mpona bacontrat. Ah, kasi, ezalaka nde moko, papa. Papa zela, papa malemi, papa zela. Deuxième équipe eyaki journée, deuxième équipe eye combien de jours? Eye semaine passée. Bafali bahéritier bayaka na 2 mois. Likambo oyo sikoyo. Nalobi ya zela, bamisa botinda baya avant. Ntango bakoya, bokomi kolasa bango na bastudio, bokomi kotinda bango bali kosila kolala, moral eza bien te, ayemba ndenge nini? Yango baconcert na bango ebetaka bien te. Misa azoya boulot na ye, akoya mpe 2 jours, amati avion 2 jours, abeti mbula, azongi. Eza danger te, bajoueur basala yango. Joueur ayaka une semaine, aya abeti, asala yango entraînement 2 jours, apo abeti bale, esili. Bino bolingi bayaka un mois, 2 mois, po basala nini? Hôtel na Poto ya cher, papa, un jour na hôtel ya ba 1000 balles. Zala calme, mela mai ya bio. Bamusicien baza na bavisa oyo ozela wana, baoya équipe de base area, comprendre. Eza kaka na tialaku moko nde aoya te, mais otanga kombo nde nde aoya te. Siko entrée ya Ferre ekozala légendaire to te? Oyo ekomi makambo mosusu, papa, eza mwa hors sujet. Eza nde okende examen d'état, otuna bato baquestion ngo eza nini? Te te te, oyo eza mwa hors sujet. Sujet eza kaka ke par rapport eza kaka Ferre te, JB azalaki problème ya bavisa, baartiste ebele wana. Ferre aza na problème ya visa te, papa. Longola JB paki na problème ya visa te. Papa, nalandi nga moko, nalandi badive badive nde azalaki producteur ya JB, ye alobi yango bongo. Nga naloba nini? Te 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 te, badive, nga nayebani na badive très bien. Oyo elobi badive, il faut nga nandima yango parce que badive moto azalaki producteur. Papa, omoni badive, badive ayebaki etina koya te, asala azwi bambongo ya bato, alie bambongo, bayebaki eti bango. JB ali na problème oya concert banda kala, ya masolo ya kati odéclare, kodiscuter ndenge fani te, fani bakomanipuler yo. Faut information na source. Yo JB akozanga visa? JB mpena akozanga visa? JB, ndenge oyebi, JB akozanga visa? Tobetaka masolo mosusu mpe na ndenge ya propre ko. JB azwa visa ya 10 personnes, akozanga caution, afuta na aéroport. JB akozanga visa? Tosolola bien ti badiva ata producteur azwi bambongo ya bato, fo apesa raison moko boye mpo basenga bambongo wana te. C'est normal, faut zala information na source. Soki tozwi information epa badiva, eza source te. Yango na expliqué oyo, badiva c'est un producteur. Producteur soki asali eloko esimbi te, alukaka baraison. Ntango lakosa baye na bino ke raison apesa bino ezalaki ya théâtre, ebete kuna na mbula. Faut luka échappatoire. Aloba vérité te. Ozo comprendre? Mais soki ozwa likambo, faut ozwa likambo, papa live te, mais faut bata JB. JB akozanga visa papa. JB. Ah, papa, tosolola pe, tosolola pe bien quoi. Sio selo yo, selo yo ayaki eh, concert wana ebeti poto pwani ya JB. Non. Argument nini? Non, pesa argument. Nalobi eh, zela, zela, zela. Ntango concert ebandaki, soki kaki JB moko abanda koloba na bato ke abeta na date wana, wana video nango. Mais producteur ba bato tu basali ba promotion na internet bato te nalobi papa. Ozola pembe te. Bambouye. Ferre abeta le 7, Ferre abeta le 7, akende na salle. Akende ko visiter salle. Ba Roger Ngandu bana ba visiter ba 5 ans. Soki ata Roger Ngandu ba tinta délégation moko kende na salle ke visiter. Ah, papa, musique so oyeba ngo na kati, soki événement esalama te oyeba ngo. Ferre abeta na abeta na IGN arrière, avant IGN, avant ba bafonga billetterie. Akende se place. Camille peut omonaki sa ute kuna, omona ba répétition. Musique soki okobeta okobeta, soki okobeta te okobeta te, okoyeba ngo. Eza nango makambo tokobomanaka te, visa c'est rien papa. Bamakausi baoya zela, bamakausi li baoya. Mais soki mpe makausi pa ye awa mpo ozoluka ye, boma mpe mbongo ata mwa mwa jini mwa nini. Papa, visa c'est rien, oh, visa c'est rien. Oyo elobisa Ferre que malgré bakale, ozoloba que visa c'est rien. Mais papa, main noire oyo Ferre Kofi aloba likambo ya main noire, Ferre alobi likambo ya main main noire. Papa, papa, zela papa, papa malembe. Omoni, omoni yana aloba bo discuter nde ba fan. Bozo comprendre makambo ya musique ya Congo bien te. Omoni ba ambassade wana nde ezalaka wana. Ezalaka problème ambassade te. Musique ya Congo ekoma mutu na mutu aza na vie na ye, aza na politicien na ye, ba misusu ba ba deux fois deux fois, ba misusu ba na ba vie na bango ba ministre, bakende ba ficha ficha bato. Ozo comprendre, ambassade n'a rien à voir avec ça. Okokotisa dossier boye, dossier ekoti kuna, ba misusu kuna bato ba travaillaka na kati ya bino mboka, Congolais bozobeta na basalaka na salle kati ya kuna. Bino bozobeta na salle ya ba deux fois deux fois parce que bolobaka ba salle fa Papa, abeta eza ba deux fois deux fois. Papa, nayebi yango, nayebi na yo boye. Deux fois deux fois. Papa, na expliquer yo. Te, baza na bango deux fois deux fois te. Relation kaka ya Papa Matondo, s'il vous plaît, topesa ba parole. Tika ye nano. Papa, ba musicien oyo bazwa ba 1000 visa, ba 10 000 visa baya na poto. Tangela nga banda 3 ans oyo. Concert nini bato bazwa ba visa ebele, otala yango na otala yango na Facebook, otala yango ata na YouTube. Intégralité pe concert esimba. Bango tout, tanga ata moko. Oyo omonaka concert na ye, otala yango soki na YouTube omona yango mpe otali osepeli. Na bato tout wana. Eza babiloko tolandelaka te, makambo wana Ferre asisa yango déjà. Marc House azoya mpona na bati ba parole, babiso baloba bozela Marc House akoya, boluka mpe bambongo mwa mwa cadeau kaka nde ezalaka banini esalama bien, ocomprendre? La CP ma Papa, tete nga no tola rendez-vous lobi so sali live kotisa ngai. Ok, ça va, na okotiso. Mais pesa message basomba ba ticket otikali parce que eza nanu guichet Mwa fermé. bape ba billet, ba billet etikali ndambu, tola na posa ba billet so esi. 200, 200 billets eza nanu ya Vendredi, koteka. tola na veille vendredi na ING na re tolala wana vendredi. Tofete wana, bato tu bazala wana tofete. Parce que Tofete wana eloko pe wana ba pe esali champagne. mwa faille, esali mwa faille na grandeur ya artiste, basali basali pe promotion ebele. Papa, moto abeti sala série ya 15 000 na 2 mois. Ba billet tika so 300. Non, par rapport na place, Congolais bondima faki te. billet tekama déjà banda kala isila na sens wana. Na billet ba oyo babeti na basali wana, na billet oyo abeti Adidas. Asali 4 mois. Ya hôtel ba billet. Boyo yo comparer président Wera na fait. Bateki ba billet 15 000 billet na 2 mois bondima ye te. Ba Wera ba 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 ba- oko pour le moment succès oyo Ferre aza nango, Wera Wera azo mériter yango te. Fallait Bato fallait babeti annonce bato babeti yango basala ba 4000, bato babeti basala ba 4000, bateki ba billet 5 mois, 6 mois, basali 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 ba 500 personnes. Fallait Omoni annonce yango yango te. na semaine, fallait annonce yango na semaine moko kaka ateka Te nyonso. okosi, okosi papa nga se. Yo kota concert wana. Yo lokuta hein. Papa Matondo, Et s'il puis vous concert yango plaît. na bien concert afali omona yango te na YouTube. Omuso omona yango te na YouTube. Poni ba concert afali abimisa yango te. Oyebi makambo eleka na kati ya ba concert wana. Concert afali esala ndenge esala bongo mpo ezalaki engouement ba combattant, tout le monde ali na posa ba combattant, makambo wana esila, bato tu batya ye poids. Papa, YouTube nini, YouTube nini ozoluka? Soki okomi ye Niger, concert afali okomona yango na YouTube. Papa Matondo. Nalobi na intégralité. Na bino intégralité, na bino ba 10 minutes te ke na bi intégralité ezalaka te. Papa, so mai eza pembe loba mai eza pembe, so rouge loba rouge. Congo bolingi bolingi vérité te boye point. Tosola pe bien. Eza nanu na format kala. Mon frère, motion, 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 motion. Motion. Ça va, merci beaucoup. Ngai na tuna na poser question. Bayebaka ba grand star soki oyo abeti botali abeti asilisi moninga mpe amati abeti après bocompare bango mais siko côté affaire egola pourquoi bokotika elese te mpo na nini mpo boyebi ke soki abeti be arena wana fali adindi adindi na kodinda ndeko na ngai na suki ya merci. Papa zela kutu nano baya suka. Babeta nanu 40 000 place avant. Papa zela bakisela o. Babeta 40 000 place papa. Tokende boye, tokende boye. Bozwa concert ya Fally. Babengana bino na U Arena bodinda te ING kaka. Papa zela, papa zela. Zwa concert ya Fally abeta na Kamana na salle de martyrs. Autant na YouTube, tcha ya Ferre, tcha ya Fally, papa comparer. Au moins qu'il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Quand on est quand quand on sait pas, on sait pas. Au moins il n'y a pas photo. Bino na kati ya stade bato bazala na libanda bazala te. Foule ezala te. Nzete nga aza na kayu na tiki yo, na ozela oka lobi. OK, ça va. Oh ça na komatisa Concert ya ofele papa. Merci papa, merci. Bon, papa Matondo, zwa yo pe mwa minute na yo, pesa ba argument oyo olingi kopesa comme ça topase na moto mosusu. Tozala sincère. Moto abeti 3 salles ya minene na, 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 na 21 jours mpo motu moko aye kobeta concert moko oyo toza na mpona concurrence, totikala nano na sujet wana, bobima hors sujet. Pourquoi ouais. Main noire balobi main noire eza ndeko na biso, ye moto azotya bandeko bakale, azofunda bango, yango wana bandeko bazozwa bavisa te. Sujet yango wana. Ça va. Lelo soki bandeko na biso bagaulois to Ferre baboyi ke main noire ezalaka te, ngani Ferre nde makambo, bayebaka ke réseaux sociaux eza ndako ya motu te, biso nyonso tomonaka ntango Ferre azolela na kati ya podium malgré bakale toye kaka abanda kolela. Siko nani abanda kolela main noire? Siko abanda kolela nani? Bapoliticien, bandeko na ye bamusicien, ye kaka ayebi. Ozo comprendre eloko wana? Bango nyonso basala neti mwa genre neti bamona yango te. Biso nyonso tomona Ferre ndenge alela. Bato nyonso bazala na stade ya Adidas bamonela ye mawa. Sikoyo lelo makambo ekomi mwa bien, bino bozojuger kaka Ferre amema bato bafingaka. Omoni, hein? Les seuls équipe to bafans oyo bazo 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 soutenir bato ya mafinga eza bato ya Ferre, parce que namoni te eloko nini ezoswisa mitema ya bagaulois mpo Bato nani oyo oyebi oyo Ferre asa mema bango bapoto oyo bafingaka? Papa, Muzeki Ndingu, Ferre moto amema ye. Aza na poto te. Azonga papa, ayaka. Mais ya Fally baza ebele awa na poto. Papa, bien, bien, bien. Oh, vraie question. Posez vraie question. Zela nasilisa papa, ngai nasilisi koloba te. Boloba na bino, live eza bino to ya biso nyonso. Na sens ke omoni Ferre na ndenge mabe te, ouais, Ferre azoteka na ye, Ferre akobeta concert na ye, Ferre azoprépare, Ferre amemi bamusicien na ye, mais Ferre aza obligé te ya komema bato nyonso oyo bazoréfléchir valeur oyo bazoprotéger non logo na ye te comme Ferre Gola, ndeti bamuzeki ndingu bamarka oyo bato wana bafingaka bakoya. Nayebi ke bino bolobi comparaison te, tozolobela makambo ya Ferre, donc nazoloba kaka vérité oyo eza ke Ferre aya na bato, azwa bavisa, azwa bavisa te, abeta concert, abeta concert te, ayebaka yango ke concert wana ekotikalaka koleka carrière ya Fally te. Aza mwana moto abeti 3 sala minene na 21 jours, ye ezoya kobeta ING après une année. Olingi osala comparaison, ezalaka te. Ferre, c'est un grand musicien, nazo respecte ye. Mpona bato mpe oyo toyoki bazwi visa, oyo baye déjà, oyo to bakoya, mpo na nga eza dia réussite mpona événement na ye. Mais na côté ya kiprofessionnalisme, Ferre aza na makambo ebele fo asala, parce que makambo wana kokima na sala exemple Kotindika ba rideau, abosani ke na Adidas Arena tozalaka na ba rideau. Eza makambo oyo fatikelaka ba fan na ndenge mabe te. Donc ba Gaulois, concert na bino etonda etonda te, bokomi kaka na niveau te, parce que ba misusu baza na ba 40 000, ba 20 000, bino boye kobeta di 16 to 15, bolingo mona ndeti bokomi, bokomi kaka te. Na sisi na Ok, merci beaucoup. Papa Leon, ok.